Mama e, Nzambe na nyonso na mabemo kumama. Ngai nabeleli yo kumama e. Ngai na Mwana oyo osoutenir ye, osungi ye na mbongo ya moke mpo ateka mai, olongoli ye na kopo, otangisa ye classe, osungi ye, Nzambe arestaure vie na yo, parce que moto asala bolamu, Nzambe atikaka ye te. Otanga na poto, osombaka bajini, bambongo ebele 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 ogaspille, mais mwana ya moke Frank aoteka, Frank batala mbongo otekela mai, lasa mbongo atekela, fongola mbongo na yo, fongola mbongo na yo. Bienvenu Vangasela aza na pepe tazi, otala mwana na yo azali mama dongo ozula, otala mwana ntango atanga mbongo eza na valeur ya pas même un tiers, nayebi soki eza pas même eza 1 dollar te. Mwana oyo komone Frank atambolaka partout koluka mbongo, ta mbongo atekelaka mai, 200 franc congolais. Frank azomona mpasi, bosoutenir ye, botia ye maboko, alongwa na mamotoka mai. Nzambe asala faveur na vie na ye na nzela na bino. Soki bato mosusu bazalaki non, aza na mbongo, akei apesi bamusicien congolais, apesi bato ya théâtre, babwakaka ye. Mais soki ozwi mwana oyo, orestaure ama Nzambe oyo na niveau mbongo na yaya, nayebi kende mbongo no ekangama te, mbongo no efungama. Et voilà, merci beaucoup na batéléspectateur Espace Congo Télévision e balandi, bandeko banso mesana kolanda émission na bino Ciel Ouverte oyo epesamaka na votre frère, votre humble Serge Bolo. Lelo na ye, lelo à la stade descente mpona sola na bandeko na nga, bamasa na biso nde kaka émission na bino emisana kolakisa bolamu ya Nzambe. Yango toye lelo totala mpe ndeko na biso lelo, masa na biso, kombo na ye, kombo no nani? Kombo na yo? Frank. Ah, kombo no Frank. Ok, frère Frank na biso oyo, frère Frank aza lelo oyo apa na biso a Espace Congo Télévision, totala ye. Mais frère Frank azali mwana na bino, aleleki Frank asalaka, osalaka nini? Osalaka nini? Atekaka mai. Makasi. Atekaka mai. Atekaka mai. Frank atekaka mai. Frank, sikoyo na mai oteka, osalaka combien d'année na Frank na mai oteka? Asali na 2000. Obandaki na combien? Obandaki na nini oteka mai? Ebandaki ka na 200. Na nini obanda? Mbula nini obanda oteka mai? Mbula nini obanda otekela mai? Kambula oyo toye sika. Ok, merci beaucoup. Frank abandi kaka nde oyo koteka mai. Frank atambolaka na koteka teka bamai mai na ye, mais pasi mpe mawa, Frank azali mwana bino. Tala bassin Frank oyo eza oyo, omoni bassin oyo yali nde bassin oyo Frank atekelaka mai. Yaya, naoyebisa yo, so omoni makomi ezoloba na livre ya Esaïe chapitre 1er verset 17 que non, apprenez de faire le bien na baopprimé, baorphelin, to visiter bango, to assister na omoni nyonso, tosunga bango. Mwana bino oyo atekaka mai, atambolaka, mbongo atekelaka mai eya pas même mbongo eya 1 dollar te. Atekelaka mai, atambola, atangola kaka 500 francs, soki 700 francs, awa mbongo mwa moke. Atambola, atambola balabala, ateka mai na badanger, ateka mai. Yaya, otanga na mosika, so moi lelo Tabita Dorcas, Nzambe azongisa ye na vie mpo asala bolamu na mama veuve, na baorphelin. Nzambe asala bolamu. Frank aza na baparent, ya parent na ye baza, moko aza awa te, baza libanda, soki bakokaka komona te, aza na suka, mais akoka te. Yaya, salaka bolamu na vie, Nzambe arestaure yo. Frank azozanga même, azanga même cope abi atekaka mai, nayebi te cope natekela mai. Frank, otekela mai mpo ani? Mpona naza na mosala te. Atekaka mai mpo wana mosala te. Yo sikoyo na age no mwa ozala mosala te, fo otanga classe. So azongi so classe, otanga classe? Nakotanga. Okotanga. Siko okotanga, nana futelo minerval? Moto aza te, ka mama. Tala ka caméra ko, nana futelo minerval? Moto te. Siko moto aya te. Sikoyo olingi basala nini? Babata yo na poto, basala nini? Basunga. Basunga yo, basunga mpo osala nini? Omo makasi. Basunga mpona atanga. Mpona otanga, ça va, merci beaucoup. Nabandi bolandi Frank azoloba atambolaka na mai, atekaka mai, mbongo ka oyo osombelaka pantalon, osalaka belo, otaka batisile na poto. Yaya, so olingi Nzambe asala bolamu vraiment na vie na yo, o mwana Nzambe otalanga na mosika, esengeli korestaure mpo kosunga ye. Ayibi te, aza ndoki te, azotambola te mpona akelukaluka mbongo, azodébrouille, atekaka bassin oyo atekela yango mai, atambolaka mai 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 mai, aza vendeur, aoluka, atambola tambola. Mwana baboye epa na yo kuna na poto, epa na yo na ndako na yo, aza na classe, mais ye akoka te, atambola te, atekaka mai. Bosunga mwana oyo ata na 1 dollar ya pamba, 2 dollar ya pamba, asomba ata même ata afuta ata classe, ata eloko mosusu asalaka, parce que bozala botala partir ya poto, nayebi te soki mpe na nzela ya yo otala nga, soki mwana alobi na poto azalaka na niveau boye, nayebi te, nayebi te. Vraiment, nakomi na suka ya émission na ngai, nakomi osite vers la fin. Frank, dernier mot na yo na bato batala yo, oloba nini? Nakoloba. Merci. Te, bato batala yo mpo oloba nini? Bato batala yo mpo basala nini? Loba makasi. Basala na malamu. Neti nini olingi basala nini? Loba makasi, talaka kamera. Merci beaucoup. Frank aza émotionné, akokoloba na te ndenge aza na cop na ye, asala cop, akoloba te. Je pense que comme na suka na biso kata, je dis merci ya bato nyonso bandela biso. Nalobi merci beaucoup na Mado Ngozulu, merci na Jude Prena, merci na les rassembleurs congolais pepe tas tout dans coup de chapeau na yo na baye banso bandaka émission. Et pourquoi pas sous les nzongo, tala kaka yo, papa Ben Muscu Minseki, mwana yo ye yo Frank, même $1 wana osombelaka ekoti wana. Soki osungi Frank, asomba ata mai, asala ata boye, esala bien. Bokosala Frank, bosangisili mwa $1, $2, Frank akoma atanga ata classe, alonga via kotambola tambola, asomba ata mwa babiscuit ya mwa ata bombo, akoma kovanda na porte ya palin, atekaka mpo amifutela minerval na ye, mpo Frank azobundabunda. Merci beaucoup, nandimi. Pourquoi ma souffrance est-elle sans fin? Pourquoi ma blessure est inguérissable? Et refuse-t-elle de se cicatriser? Mon Seigneur, guéris-moi. Merci, au revoir. On se retrouve à la prochaine émission, toujours Espace Congo Télévision 1. Au revoir.